vous édifie. De Yawe, Nzambe ya Yisraele alobi boye mpo na babokoli wana ya bameme, mpo na bato wana, Nzambe alobi boye, Bino bosalaki ete bameme na nga ebunga nzela mpe epanzana. Bozalaki kotala yango malamu te. Yango wana nga nakopesa bino etumbu mpo na misala na bino ya mabe. Nga Yawe moto nalobi boye. Eza clair. Boyebaka boza na etumbu na misala mabe oyo bosali. Lelo oyo bana na Nzambe ya mingi bavandi na bandako na bango baza kobanga kokende. Ba pasteur, ba prophète ya lokuta babebisi bana na Nzambe, babungisi bango. Me Nzambe alobi etumbu ezozela bino. Yango tozali komona mikolo oyo Nzambe azosakana te, azokofiakula mpenza, aza kobeta. Yango wana eh? Hey, bososola bo, bo Nzambe akomi na kanda na bino mpo bobebisi mingi, bonyokoli bana na ye. Yango oyo botanga yango na Jeremie 23. Yoka 3 elobi na biso ya. Oh Nzambe aza Nzambe ya malamu. Chaîne qui vous édifie. Ya, merci ntongo malamu na nkombo na Yesu. Nzambe apambola biso na bolingo na ye monene oyo azali komonisa biso mokolo na mokolo. Azali kobatela biso. Tika ete lokumu mpe masanjo ezonga epai ya Tata na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Merci. Bandeko na nga, toyebi loyembo oyo. Nazwi yango na kati. Frère Patrice ayemba. Il n'est pas trop tard pour que tu changes ta vie. Comme tu vis encore, c'est le moment de te décider. Après la mort, il te sera impossible de te convertir. Tu seras jugé selon tes péchés. Selon tes péchés, okozala juge bana na Nzambe. Oh, frère Patrice, Nzambe apambola yo. Oteya bato na lolenge nyonso, kasi bato baboyi koyoka. Matoyi mangongi. Lelo totanga nano na mokanda na Nzambe basali oyo bazali kobebisa bana na Nzambe, basali ya lokuta. Yango lelo toye koteya to, to, to partage na likambo oyo Nzambe alobi na biso nini, azotalisa biso nini. Tozwa nano na 2 Pierre 2 1 ti 3. Tobandi nano na 2 Pierre 2, tobandi na 1 kaka ti na 3, elobi na biso nini? Awa tobandi awa, tozwa ata ya kotanga liloba na Nzambe mpo toyeba, toyeba kososola, toyeba ndenge ya kotambola na bomoi na biso awa na se. Na 2 Pierre 2 tobandi na 1, balakisi ya lokuta. Totangi na nkombo na Yesu. Ba prophètes ya lokuta bazalaka na bazalaka na kati ya bazalaka na kati ya bato ya Israël. Donc ebanda lelo te. Balobi bien, ba prophètes ya lokuta bazalaka na kati ya bato ya Israël. Ndenge moko pe balakisi ya lokuta bakozala na kati na bino. Bakokotisela bino mateya oyo ememaka liwa. Bakoboya kutu ata mokonzi oyo alongolaki bango na bowumbu. Boye bakomilukela liwa ya mbalakata. Aleluya! Yango tozomona lelo. Balakisi ya lokuta, ba prophète ya lokuta, kolobaka makambo ya lokuta, bazomema bana na Nzambe na mabunga, bango moko bamiyebi. Me tokei tokoyeba suka na bango. Eza pasi pe mawa. Na de. Bato ebele bakolanda makambo na bango ya kindumba Mpe likolo na bango mingi bakotyola nzela ya solo. Yango tozomona lelo. Kindumba yango tozomona ti na ba television ekomi lokola nguba. Soni eza te. Alors Bible eboyi biloko wana. Ba parti oyo eza ke ba parti oyo ebombamaka ekokobima libanda te. Mais lelo oyo malamu ebima soni eya te. Papa, mama, mwana bavandi botala na bino. Po diable asi ayebi akomi na suka. Bana na Nzambe mawa. Toke na 3. Lokola bakotondana na lokoso ya mbongo, bakobanda kokosa bino po bozwa biloko, bazwa biloko na bino. Kasi Nzambe alakaki, ala, alalaka te, asi akatela bango etumbu ya liwa seko. Yango tango yangoyo. Toloba o bible, totangaka bible. Lokoso ya mbongo, lelo mbongo ekomi faut luka mbongo, ozala na bandako ya minene, otambola na ba jeep, bamona olataka bien, bamona ke ozo kolia bien, ozotambola bien. Bandeko na ngai, yoka litomba na yango. Eza eloko ya sika te, eza ya kala. Mokili ezotambola selon parole ya Nzambe, ndenge Nzambe asalaka, asala mokili na ye. Yango tozomona lelo, bozalaki na mbongo, bozalaki kosepela, bato bazalaki kobanga bino, me suka na yango eza nini? Na mbongo na biloko nyonso ekei, na yo moto okei, suka na yango eza liwa. Eza parole ya Nzambe. Bandeko na ngai, mpo na nini ba prophète tozokota na bisika, bisika oyo eza mpe liloba ya Nzambe ezali, tanga bato ya kotanga. Mais epai ba, ba oyo eza ke bazali te, ba, eh, Nzambe azali te, tala fula bato. Bato bakolanda miracle, okende miracle te, bazo koenvoute bino, bazo kobebisa bino ndenge balobi. Balakisa lokuta oyo bakiti lelo batondi na mokili, tozomona ba miracle partout, tozomona hey, yaka okozwa. Mais moto akozwa comment? A confesse masumu na ye te, ayambi Nkolo Yesu te. Yo po omoni ye na eglise na yo, oyaka okozopambwama, leka liboso okopambwama, obandi kosambelela ye, pambwama, okozwa mbongo, okozwa motuka, okozwa libala, okozwa bosala. Oh bandeko, boti kokosa bana na Nzambe, botanga Bible, bozonga na mokanda na Nzambe. Tozo continuer, tozo continuer, tozo continuer na liloba na Nzambe. Alléluia bana na Nzambe. Tozwa susu na 2 Timothée 3 16 à 17. Mpo ngai alinga ntango tozo partage boye ba verset eza wana oyo esukisa makambo. 2 Timothée 3 16 à 17 elobi na biso boye. Mikanda nyonso ya Nzambe ekomama na nguya na ye mpe ebongi mpo na koteya bato mpe kosukisa ndenge nyonso ya lokuta, mpo na kobongisa bato mpe kolakisa bango nzela ya bosembo. Balobi bien, mikanda ya Nzambe, mikanda nyonso otangako ekomama na nguya na ye. Ti ozotanga parole de Dieu, ti ozosambela oprononce eloko moko, Nzambe olobaki na psaume 91, partout nakokende ba ange bakomema biso. Ndenge ozoloba ngo avec foi, ezosalama ndenge wana. Mikanda nyonso ekomama na nguya na ye. 17. Na ndenge wana moto ya Nzambe akobonga mpenza mpe akokoka kosala misala nyonso ya malamu. Na ndenge wana moto ya Nzambe, moto ya Nzambe oyo babengi moto ya Nzambe akobonga. Mpo nini? Ozoteya ye liloba ya solo. Ozolakisa ye nzela ya bosembo. Yango bana na Nzambe bazalaka toujours na bosembo. Soki omoni oza na moninga camarade, bosembo eza te, kaka maloba ya mabe, ya kanda, ya kofinga, ya kotonga, longwa na yo, kima. Aza na ye ya Nzambe te, po Nzambe aza na bosembo, boboto, bolingo, bondeko. Totangi yango awa. Nyonso ekomama na nguya na ye. Nguya ya moto ya mokili te, me ya Nzambe. Zela. Tozwi suka kaka na Timote wana tokita na 4 d 4 d a 4. Kaka wana ya tokiti sikoyo na 2 Timote 4 tobandi na 2 ti 4. Balobi na biso nini? Sakola maloba ya Nzambe na molende nyonso. Sakola yango na molende mpo eza maloba papa na yo. Kobanga te, koyoka soni te, sakola maloba na Nzambe na molende nyonso. Ata bandimi to te, bimisa polele lokuta ya bato. Kebisa bango mpe lendisa bango. Teya bango na boboto nyonso. Balobi nini awa? Tosakola liloba ya Nzambe na molende nyonso. Bandima, bandima te, etali bango. Biso bana na Nzambe oyo tondimela Nzambe, tobimisa polele lokuta na bato, ya bato. Donc omoni lokuta, bimisa yango, kobomba yango te. Biso toza bana ya verite, toza bana ya lokuta te. Balobi ke, kebisa bango pe lendisa bango. Donc toza na droit kokebisa bango, yo keba na parole de Dieu oyo ozosakana nango, lobi ekofuta yo. Balobi teya bango na boboto nyonso. Mais toteya bango na boboto. Eya te obandi koteya motu na, na, na lolendo nyonso, donc ozo ko oblige ye, non, faut ondimela Nzambe, il faut prier, non, na boboto, ndeko na ngai, yamba Nzambe na boboto. Ti ozotambola mpe moza nango eza ya ofele, eza ya Nzambe. Teya na bolingo, maloba kitoko, bonzambe nde yango wana. Na 3 balobi nini? Pamba te mikolo ekoya, bato bakolinga koyoka mateya ya solo ata moke te, kasi bakolanda baposa na bango moko mpe bakoluka balakisi, ba, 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 balakisi ebele mpo baya koteya bango bobele makambo oyo balingi koyoka. Yango oyo, ntango yango oyo elobi malamu mpo babi mikolo ekoya, mikolo yango yango oyo eye ekomi oyo tozomona bato bakolinga mateya mateya ya solo, bato balingi yango te. Tala betonga ya Nzambe oyo, oyo epai molimo ya Nzambe ezali, epai basali ya Nzambe ya solo bazali. Okotanga bato, okomona yo moko pasi ezali kuna, me nzoka eza bisengo, bomoi ya seko. Bato bakozwa parole ya malamu ya makasi oyo ekomema bango pembeni ya Nkolo. Me tala epai oyo Nzambe aya te, eza plein esika kovanda ekozala te libanda. Alors Nzambe alobi na biso quelque part na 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 na, na, na Romain, je crois, je, je, Romain, na Romain kuna alobi ye azalaka na ye na, na fula bato te. Soki oluki ye na fula azalaka te, Nzambe azalaka na fule te. Yango alobi esika basangani mibale misato, ye azali na kati wana, avandi na ye. Po ntango boza fule, oyo kuna abandi koprie, oyo kuna abandi koprie, yebisanga eh, wana confusion ya ndenge nini wana? Nzambe aza moto ya mobulu te. Yango alobi ye azalaka nde na fulu ya bato te. Yango bazoloba awa bakoluka ba, ba, bakoluka ba, bakolanda baposa na bango moko. Donc lelo koma baposa na na mbongo na nazanga bien mpo na nini nakota na eglise wana, eglise wana to yango te, talaka ndenge eza te, nake kuna mpo bamona ye. Ntango ye ake na liboso, balingaka mpe kaka baba liboso, avandi na liboso, bazomona ye azwi makolo akangisi. Yo kovanda ndaka papa na okangisi makolo, yo papa ozwi makolo okangisi, eske eza respect liboso ya papa na yo? Yo mwana mwasi na jupe ya mokuse ozwi okenda ba liboso ovandi, ale lelo maputa ezalaka susu te. Napamboli Nzambe bana na biso lelo bakomi na barobe ya milai, Nzambe apambola bino. Ozwi barobe ya mikuse olati, maputa ya mikuse, bajupe ya mikuse ezali olati, eza nini wana liboso ya papa na yo? Okotikala ndenge wana. Esikoyo Nzambe oyo asala likolo na se, respect ya te na kati ya ndako na ye, nzoto libanda obi oke kosambela, okozwa benediction te, me okozwa malédiction so bozoyeba yango te. Babi toteya liloba Nzambe na molende. Oyo nayebi na kobimisa yango, nakomilakisa te, me oyo nayebi na kopesa yango, mpo nayebi tata na ngai navandi na likolo, azoyoka, azomona, oyo apesa nga pema ya ofele, oyo abatelaka nga butu na moi. Nakoteya liloba na ye na ndenge apeseli ngai yango. Soki alobi yo teya na ndako, nakoteya na ndako. Soki alobi ke yela libanda, nakokende. Oyo akotinda yango nakosala, mpo nayebi ke nyonso tosalaka hasard eza te, eza ndenge Nzambe abongisela bomoi na biso na sa mokili oyo. Nani atambusaka bomoi ne na ndenge na ye moko? Toluka to comprendre aza te mais tozolinga kokola te, tozolinga koyeba te, tozomonaka ngai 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 oyebi ngai ngai ndenge ezalaka bololo, kasi yango ezosuka na liwa te, yango ezosuka na liwa. Balakisa lokuta, bozokosa biso. To continue nano mpo baya koteya bango makambo bobele oyo bango balingi koyoka yango te. Bandimi so baza na bambongo, baza kodirige baprofete na bapaster. Bapaster bakomi kobanga bandimi. Mpo nini akopesa ye mbongo? Mpo nini akopesa ye boye boye? Akosombela ye voiture, akosombela ye ndako. Ale, paster akomi koteya selon mondimi. Nde moto ayebi ne papa teya boye, teya boye, ye teyi. Tozomona yango lelo, tozovivre yango. 4 tosuka na 4. Bakoboya mateya ya solo mpe bakobanda kotya matoi na bilobaloba ezanga ntina. Kasi yango te, bilobaloba ezanga ntina. Bato bakomi bilobela. Tyaku akosa tyaku kutu ko alobaka na ntina, me ya, ya lelo bilobela elekisi na liloba na Nzambe. Bilobela, kofinga basali na Nzambe, kotyola bango neti na, na kotanga na bacommentaire, kofinga. Mino bozofinga mutu, eske ozoyeba teke yo mpo Nzambe asala mutu na elilingi na ye? Ozofinga mutu, eske yo moko mitali nani? Oza ndenge nini? Nani oyo akoka mpenza awa awa na mokili? Nani akoka oyo aza lokola Nkolo Yesu Kristo? Nani? Ah non, bandeko na nga, tozonga na parole, eh, tozonga na parole, tomona conséquence ya masumu tozali kosala. Alleluya, alleluya, bana na Nzambe, tolamuka. Tozwa nano 2 Corinthiens 11 15. 2 Corinthiens 11 15. Ok, balobi na biso nini? Totangi na nkombo na Yesu Kristo, mokonzi na bakonzi. Oh, bokonzi na bakonzi, nzembo ya frère Patrice. Oh, Nzambe apambola yo. Tobandi 15. Bongo soki basali na ye bazali kokosa ete bazali basali ya bosembo, ezali likambo ya kokamwa te, kasi na suka bakozwa oyo ekoki na misala na bango. Amen, eh? Oyoki yango bien? Soki tobandeli yango ta na 13, tokomona bolimbisi moke. Tobandi nango kaka na 12, eh? Ekozala malamu mingi na 12 mpo toyoka bien. Na 12 balobi: nakobanda kosala kaka ndenge nazalaki nazali kosala sikoyo, nakobanda kosala kaka ndenge nazali kosala sikoyo, mpo nasilisa lokuta ya bato oyo balukaka komikumisa lokola nde bakokani na ngai. Yango tozomona lelo, bapaster bato bazobima Nzambe. Ntango aza na chair, azomona kaka ye akokani na Nzambe, donc ye moto azosala miracle, ye moto azobikisa bato. Nani ayebi soki tozobikisa bato? Moto abikisaka eza Nzambe. Nkolo Yesu ye moko alobi na mwasi etanga makila, abi kende. 12 ans mama azotanga makila, akepa Nkolo na kondima azalaki nango, asalaki nini? Abikisami. Mwasi ya Mosamalia, même chose. Totangi na Bible, makambo eza kuna. Nkolo Yesu aloba jamais ngamu na bikiso. Abi kende, kondima na yo ebikisi yo. Maloba Nkolo ezalaki toujours ndenge wana. Alobaki te kende, ngai Nkolo Yesu moto nabikisi yo, mpo ayebi eza nango ye, me akomilakisa te. Me lelo il faut basala na Nzambe amilakisaka eza ye, eza kutu Yesu te, me eza ye na nkombo na nga, église na nga. Oh, église no banda mokolo nini? Église ezalaka ya Nzambe. Yo otongi etonga, Nzambe atie yo wana église na yo. Me mokolo oyo Nzambe alobi na yo, moto ozoba église na ngai lelo, mokolo no asuka na mokili, yebisa nga, okoloba nini mpa ya Nzambe? Te, Nzambe, non, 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 nakokokende te mpo eza ya nga. Me Na yo na mondimi bobanda kolobaka oyo oh, Nzambe esunga, Nzambe esunga mosali na yo, Nzambe esunga mosali na yo. Mais ntango pasteur bien prophète asala bamakambo na ye ya buzoba, mutu moko ta corriger nyonso kaka amen amen amen, bazo koenvoute bino. Botalise mabe na ye. Balobi to te loba ya Nzambe na molende nyonso. Oyo yo oyebi bimisa yango kobanga mutu te, banga nde Nzambe na yo. Nzambe alobi mpo na kosilisa lokuta ya bato oyo balukaka komikumisa lokola nde bakokani na ngai. Omoni yango? Mawa. Okende liboso ya Nzambe, toza ba fourmi, eloko te. Mais tellement alingi biso mingi Nzambe, asala biso na elilingi na ye, akotika tango tobongola mitema. Tokenda na 13. Bato yango bazali batoma ya lokuta. Yango bazoloba bien. Ntango ozomona mosala akosala ndenge yeba ngo aza nde moto ya lokuta, mpo Nzambe aza moto ya bosembo. Nzambe atikaki bosembo, boboto, bolingo, bondeko. Me lelo bapaster bakomi kopanza bafamille, bapaster bakomi kopanza mabala, surtout mabala, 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 bamama, bamama likambo nini? Pasteur akomi na pouvoir koleka mobali na yo. Pa, pasteur akoloba likambo oyoki me mobali okoyoka te. Mabala ebele ekufi likolo ya ba pasteur. Me mobali no ntango bolinganaka na bolenge bozalaka bino mibale bolinganaka e, bobani boleki mpe ba eglise mosusu. Ntango bokomi na eglise oyo songolo ale mobali abimi ndoki yo mpo ondimi yango. Toboyi te. Tokende epai tozonga epai. Mabe ekoki kozala mais tokimela epai ya Nzambe. Tokimela epai ya Nzambe. Nzambe nde ye mokonzi. Libala Nzambe moto asala yango. Esalama na mutu te. Mutu te asala libala. Nzambe ye moko asala libala. Toyebi ndenge ebandela na jardin d'Eden. Alalisi mobali, alongoli mopanzi, asali mwasi. Tala bolingo ya ndenge wana pourquoi lelo bokende koyinana penza lokola puku na niawu pona nini ba pasteur ba pasteur babomi mboka ba pasteur boyebaka litomba na bino ezali yango tozo komona yango lelo bo, bo continuer kokosa fimbo ya nzambe eza ya kotelema pona kofiakula nyonso ya mabe po tango esi ekoki mabe na bino eleki mingi bozo bana ba oyo baza na bolingo ya kosambela ya nzambe bavandi na bandako na kolela na pasi likolo na bino bato mabe batoma ya lokuta bakosaka ete bazali batoma ya Kristo Kasi ezali likambo ya kokamwa te! Satan ye moko mpe akosaka ete azali akosaka akosaka ete azali anjelu oyo abimisaka moi. Wow! Mm-hmm. Oh, Nkolo Yesu azwa lokumu. Papa merci na kiti na bokonzi na loboka mobali na papa bisika ovandi oza toujours ko interceder mpo na biso bana na yo. Yoka 14 makambo elobi awa eh. 2 eh, Corinthiens 11 14 eh. Kasi ezali likambo ya kokamwa te. Satana ye moko mpe akosaka ete Oyoki yango? Satana ye moko akosaka ete azali anjelu oyo abimisaka moi. Oyoki yango eh? Moi wana ebimaka wana eza Nzambe, ye Satana moto abimisa yango. Akosa kaka baoyo ya ye. Mpo ye aza na pouvoir moko te. Ata konyokola bana na Nzambe, aza na pouvoir moko te. Anyokolaka koko Job. Mais tomonaki yango suka ya Job ezalaki nini? Victoire. Akonyokola nzoto kasi molimo te, mpo molimo esimama epai ya Nzambe. Bana na Nzambe tobangaka te. Ata pasi yango eleki boni, yika mpiko na mabondeli. Nzambe akosaka te. Ndenge Satana akosaki ke ye moto abimisaka moi, eh, abimisela yango wapi? Na monde na bango. Mais oyo ya biso bana na Nzambe, eh, toyebi ke Nzambe moto abimisaka yango. 15 bongo soki basali na ye bazali kokosa ete bazali basali ya bosembo. Ezali likambo ya kokamwa te, kasi na suka bakozwa oyo ekoki na misala na bango, bakozwa yango sans faute. Natioli te, nayini te, nalobi te, me nazopesa exemple. Tala mwana na biso oyo azali koyemba butu na moi, ba pasteur bazo prophétiser, bazoloba change, tika mpo na nini lulendu. Tala lelo ndenge diable asambwisi ti na kati ya hotel, bazwi ba photo, bazwi yango ndenge nini? Mwasi wana amemaki kamera, ozomona biloko wana hein? Okoleka liboso o ngai chantre de l'Eternel, ozoyemba me oyebi makambo ozoyemba eza nango yango te. Bozwi obaloli yango, bato bazoyoka makambo mosusu, eza makambo mosusu. Mpo na nini ozwi lolendo oyo olati ya mokili? Obosani ke toza na mokonzi ya bakonzi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, oyo alalaka te, animbaka te, alobi naza toujours wana mpona intercede mpona bino. Alalaka pongi te, apesaka biso ntango molai. Sikoyo oyebisa ngai, telema totala yo, kende kozwa micro oyemba, telema natala yo, leka su na Facebook, telema na okende olakisa su bilamba. Bandeko, ntango wana ekozala susu te. Ntango Nzambe abeti yo, okoka su kotelema te, okoka su kosala eloko te. Bana na Nzambe, tososola, tozonga. Mokili ezali vanité de vanité. Nyonso tozosala oyo eza mpona ya pamba. Diable azobeta maboko, tokima ye, topesa ye mokongo. Oh, bana na Nzambe, nani asalaki mokili oyo oyo bobosalaka butu moi? Bovanda nani, bovanda bokanisa mokili ebandaka ndenge nini, mokili ezalaka ndenge nini. Bible elobeli biso ebanda na Adam Eve, na ndenge monguna aye kokota, na ndenge lelo ekomi susu mpe ya mabe lisusu kosakana te. Bana na Nzambe, tokima kanda na Nzambe, tokima na biso. Lelo ozoseka, ozoloba, lobi oyebi yango te, lobi eza ya Nzambe. Botala mwana na biso Fire Mark, lelo aza wapi? Oyebi oyo azomona na sakoma? Nzambe asala ye grâce, azongisa ye, atatola bato babongwala mitema, bayeba ete Nzambe azali, asalaka. Nzambe asalaka. Lolendo eza eloko te, eza pamba, eza mabe. Nayokaka pasi pe mawa. Bato mingi bakomprenaka te, bamonaka mwana wana bazofinga ye penye penye. Non, toyebi mayele ya monguna Satana. Mwana wana azalaki envoûté, baenvoûté ye mpo basali ye. Me nyonso verité eza pa ya Nzambe. Tala biloko akendaki kosala. Bino bozomona kaka asali bo asali bo, boyebi molimo eza komema ye te. Alors biloko ya ndenge wana, bana na Nzambe basalaka nini? Babondelaka, kobondela mpo na mutu wana, mpo toyebi toujours mabe ntango ezo kosalama, eloko moko eza nsima na ngo. Biso bana na Nzambe toza combattu. Ba oyo bazosala mabe baza deja ba camarade ya diable. Yango balobi tosangana na bango te, kima biloko wana, totikala kosala na mabe, po mokonzi ya mabe azali. Po ntango Nzambe akozongisela yo, okoka kutu kokima te, okoka kosala eloko moko te. Nzambe soki alobi ye stop, stop. Olamuki na ntongo me oyebi te soki okóma lobi. Yango wana nyonso eza Nzambe. Me ntango oza na Nzambe na yo, oza sûr na nyonso, po Bible elobela biso nyonso. Tozala na kobanga te, eya butu, eya moi. Oh Nzambe, merci, zwa lokumu, batela bana na yo. Quelque part bamosusu bazali kolela, me nayebi ke Nzambe okotika mwana na yo te, bana na yo mokolo moko te, mpo oyebi biso na bakombo. Yango Bible elobi boza na mokili oyo, kasi boza bato ya mokili oyo te. Bato balingi kocomprendre yango te. Bisengo ya mokili, c'est quoi? Kolia, komela, kolata, kobima, ozokende kodenda, yango nde bisengo ya mokili. Lobi tokotala yo koma mobange, otelema soki okende kobina na babar, okende soki komela bisika nyonso oyo ozala, okende kosakana, kende lisusu ekomi okomi kosenga aide. Me ntango oza na Nzambe na yo, Nzambe akotika yo te. Tozomona yango, mosusu akomi mobange 190, aza makasi. Mpo nini? Motema na ye ezalaki polele, motema na ye ezalaki malamu, azalaki kotambola na kobanga Nzambe, azalaki kotosa Nzambe, ata bofingi botyoli eza ye wana anzuluka. Tala ye ndenge akoma likolo ya liloba ya Nzambe, amiyebaki. Yango ozomona lelo bato mpo bakoma na ba age wana ekomi problème. Mpo na nini? Kotambola eza ya mabe. Nzambe azwa lokumu. Tozokende na biso na suka. Tozwa nanu Jeremie 23, 1 à 4 elobi na biso nini? Totangi na nkombo na Yesu Masiya. Jeremie 23, 1 à 4. Yawe alobi, mawa na batambwisi ya bato na ngai, bazali Babokoli mabe ya bameme. Oyoki yango? Mawa na batambwisi ya bato na ngai, Nzambe azoyoka mawa. Bazali babokoli mabe ya bameme. Bango batikaka bameme ekufa mpe ebunga nzela. Ozomona? Lelo kozala na pasi, eh? Pasteur akolanda yo te, eh? Mais yo yaka na eglise pesa mabonza te be osali kaka de dimanche oye te amoni ke na ban wana epai ovandaka oza te azotinda bato mais ntango oza na pasi obungi nzela akolanda yo te mpo ye aza na mposa oyo akotikilaka ye atondisa poche na ye alesa famille na ye atambola malamu alata malamu babengi bango batambwisi ya lokuta bazotika ba meme ekufa yango mpe ezokufa lelo tala bato ebele basi babungi baza ya kokufa ata baza kotambola mpo bonzambe eza susu te na kati na bango de yawe nzambe ya israel alobi boye mpo na babokoli wana ya bameme mpo na bato wana nzambe alobi boye bino Bosalaki ete bameme na nga ebunga nzela mpe epanzana. Bozalaki kotala yango malamu te. Yango wana nga nakopesa bino etumbu mpo na misala na bino ya mabe. Nga Yawe moto nalobi boye. Eza clair. Boyebaka boza na etumbu na misala mabe oyo bosali. Lelo oyo bana na Nzambe ya mingi bavandi na bandako na bango baza kobanga kokende. Ba pasteur, ba prophète ya lokuta babebisi bana na Nzambe, babungisi bango. Mais Nzambe alobi etumbu ezozela bino. Yango tozali komona mikolo oyo Nzambe azosakana te, azokofiakula mpenza, aza kobeta. Yango wana eh, hey, bososola bo, bo Nzambe akomi na kanda na bino mpo bobebisi mingi, bonyokoli bana na ye. Yango oyo botanga yango na Jeremie 23. Yoka toi elobi na biso eh. Oh Nzambe aza Nzambe ya malamu. Bameme na nga oyo etikali na bomoi, nga moko nakokende koluka yango na bisika nyonso napanzaki yango, nakosangisa yango esika moko, nakozongisa yango na lopango na yango, esika ekovanda malamu mpe ekobotana. Nzambe aza malamu. Ba oyo na bakufi te baza na, na, na nzela ya malamu. Kokufa na nzela malamu, ozotambola yo okanisi oza, oza mutu nzoka so okufa na yo ozoyeba te mpo bonzambe na yo eza susu te. Oke na banzambe ya lokuta, okoti na biloko mpo na loyenge, mpo olingi bisika bato batondani ebele, olingi oyoka mateya oyo yo moko olingi, oyo ezosepelisa yo, olingi koyoka te mateya oyo soki ebimi efrape yo, olo comprendre ke Nzambe moto azoloba na yo, olingi ko comprendre yango te, okimi, eh pasteur wana azolobela ngai ye, asakana na ngai te. Mais Nzambe moto alobeli eza pasteur, mpo Nzambe atii basali na ye mpo babatela biso, abengi bango biso eza ba alobi akopinir bango oyo bazali kobungisa bameme na ye. Hein? Mais mpo na nini bolingi ko comprendre te? Bolingi ko comprendre te mpo na nini? Hein? Eza malamu ata moke te. Nzambe alobi ba oyo batikali na bonzambe bandeko na nga totikala na biso na bonzambe moni Nzambe asa poni biso aponi biso aponi biso avandisi biso na lopango na ye yango omoni ba oyo ya Nzambe baponami bavandi na ndako ya lopango ya Nzambe ye moko Nzambe moto asala yango hasard eza te. Ti Nzambe amemi yo esika moko na etonga moko boye. Donc Nzambe alokoti esika ozalaki, amemi yo, abivanda awa mwana na ngai, awa nde liloba na ngai ezali, awa nde epai ngai na, na, nazolobela mosali na ngai, mpo abangaka ngai, atambolaka na, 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 na botosi. 4 elobi, tosukisi awa. Nakopesa yango babokoli oyo bakoleisa yango malamu. Amen, amen. Oh, aleluya. Wana ya solo. Apesi biso ba bokoli ya malamu oyo bazo ko s'occuper na biso tongo midi pokwa. Eza mabe te. Pasteur ou bien prophète ne faut akipe yo po aza mwana na yo oyo Nzambe apesi. Yango balobi nakopesa yango ba bokoli oyo bakolesa yango malamu. Boye ekobanga lisusu te pe ekoyoka lisusu so, somo te. Amen, amen. Liloba ya Nzambe eza elengi, eza malamu. Lelo tozwa basali ya solo, tozwi mosali ya solo oyo azokipe biso banda ntongo ti pokwa, oyo azolesa biso liloba na Nzambe, oyo azali kopesa biso makasi, mayele ndenge ya kotambola. Mpo na nini? Abangaka Nzambe. O papa, azwa lokumu, kumama na yo mosantu na lola, oza Nzambe ya solo, olingi biso. Ntango nakobenga yango, moko te ekozanga. Yawe Ngai Yawe moto nalobi boye. Alleluia! Oza Nzambe, okotikala kozala Nzambe. Oh Nkolo, merci, merci. Naza parmi libota na ngai ezwa esika ya kovanda, esika ya kopema. Nakoyoka soni te, nakotatola monene na Nzambe bisika nyonso. Apesi biso basali ya solo oyo bazali kosala na, na molende nyonso, oyo bazali kopesa biso kimia, esengo. Alongoli biso na bowumbu ya masumu, ya makambo ya mokili ya mabe. O Nkolo Yesu, zwa lokumu. Liloba na Nzambe eza liloba ya solo, ekosaka te, elobi solo. Yango Nzambe na ngai, napesa yo nini? O Nkolo Nzambe na ngai, napesa yo nini? Nzambe na ngai, napesa yo nini? Na masosali, Nzambe na ngai, napesa yo nini? Nkolo na ngai, Nzambe na ngai, napesa yo nini? Oh Nkolo Yesu, napesa yo nini? Merci. Opesi nga mosali, opesi papa, opesi nyonso. Oh kimia. Merci Seigneur Jésus. Tokobanga moto te. Nzambe na biso aza na bomoi. Basali na lokuta, bokeba. Fimbo na Nzambe etelemi. Fimbo na Nzambe eza ya kotelema. Yango wana kaka na 23 tokiti na 15. Haleluya. 15 elobi yango wana Yawe ya nguya nyonso alobi boye mpo na baprofete wana, mpo na baprofete wana, baprofete Nakoleisa bango bilei ya mabe. Alobi akolesa bino bilei ya mabe, ba prophètes ya lokuta oyo bo detruire bana na Nzambe, oyo bokimisi bana na Nzambe mosika na ye. Nzambe aza na kanda po apesa makila na ye, amipesa libonza po na biso. Bino lelo boye kosakana na bana na Nzambe, kosakana na bango na kati na eglise, ba, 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 ba sœur en Christ, ba makangu na bino, ba mama pasteur, ba makangu na bino, bino moko ba, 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 ba prophète kosala mabe. Tala biloko tozomona lelo, ba prophète bo, ba, Nzambe abimisi bolumbu na bino libanda, lelo nyonso ebimi. Omoni ndenge Nzambe asambwisaka, eza ebandeli. Bokima, bolongwa na mabe. Yango oyo na 15. Yango wana, Yawe ya nguya nyonso alobi boye na baprofete wana, Ee, nakoleisa bango bilei ya mabe, nakomelisa bango mai ya poison, pamba te baprofete ya Jerizaleme bazali kopanza makambo ya mabe na mboka mobimba. Na tango oyo bazo benga bino, bazo bina bino, bozo panza sango ya mabe na mboka mobimba, tozo mona yango. Sango ya mabe bato babeti bango, oh, oh, tozo mona yango na ba television te. Tala, tala ba emission ya buzoba ya salite. Tala ba view eh, bako beta maboko mais tala liloba na nzambe nani akotala yango bato akotanga mais nalobaka nzambe merci ba oyo bazo tanga bango nde ya yo ba oyo bazo mona bango nde ya yo po toza na besoin ya bato te tozala ba view ebele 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 bayaka kotondisa mais eloko te yango toza na besoin ba oyo bandimela nzambe na solo bandeko na ngai Tala makambo ya polemique, tala makambo ya buzoba. Oh, ba, ba mutakalize mutu kuna. Tala ba view, tala bato nyonso bazokota. Bokoki kotala biloko wana te, eza mabe. Bazoloka bino. Kotalaka bolumbu ya bato eza mabe, bazoloka bino. Botika, bolanda liloba na Nzambe, bokota, basali ya Nzambe bazali koteya, tala yango, okomona, okoyoka mateya ndenge ezobima na moteyi, okomprendre oyo ya Nzambe. Nzambe apesa biso mayele ya bososoli, bandeko na ngai, likambo nini? Olingi kotala bolumbu, kende kotala ya yo moko, eza malamu mingi. Ntango oke kosukula, me olingi otalela yango na television, ozomona yango eza bien. Lelo ekoma kutu malamu, ekoma ba, bazoseka koyoka makambo mabe na matoi na biso, oyo Nzambe aboyi. Aboyi biloko wana, me biso tozolanda yango kaka. Me bomoni suka na yango, Nzambe alobi baprofeta modele wana. Donc bato oyo bakopanza sango mabe, oyo bazobebisa, bakomela mai, akomelisa bango poison. Yango babandi komela yango, yango babandi kopota na bango na bango, babandi kobeba na bango na bango. Bana na Nzambe, totika mabe, tososola bana na Nzambe, tobima na bisika wana. O Nkolo Yesu, akumama, Yesu akumama ye na bomoi na nga, akumama Yesu e. Nkolo, kumama na yo, ntango esili e. Oh, ntango esili, ntango esili. Ya, tozwi verse ya suka kaka na Jeremie 23, tokiti na 25, verse ya suka. Nzambe azwa lokumu. Nkolo alobi, Ngai Yawe nayoki makambo oyo baprofete bazali kokosa na kombo na ngai. Bazali koloba, Naloti ndoto, naloti ndoto. Bakozala kokosa boye tii ntango nini? Makanisi nini ezali na mitu ya baprofete wana ya lokuta? Bazali koloba makambo ya pamba oyo euti na mitema na bango moko. Bandoto wana, bandoto oyo baloba, balobanaka bango na bango, ezali bobele mpo bato na nga babosana ngai Nzambe na bango, ndenge bakoko na bango bakosanaka likolo ya nzambe Baal. Tosuki nanu wana mpo na ntango esili. Tokozongela Jeremie 23 ata lobi. Totanga yango ti na suka, Nzambe alobi nini mpo na baprofete ya lokuta. Na ba ndoto na bango ya lokuta, aloti ndoto na ye, aye kokosa bana na Nzambe. Mpo na nini kobalola makanisi ya bana na Nzambe, kokimisa bana na Nzambe pembeni ya Nkolo? Yango tozomona lelo bana bato bakimi, bana, batata, bamama, confusion, bocomprendre te. Mama mokolo ozolata lokola mwana mokie, ba jeune fille oyo baza ba jeune Bazolata kutu lokola ba mama, mais bino ba mama ozui elamba okwekisi nzoto nyonso okangisi yango mpo bamona yo moto oza na nzoto. Ozui mama otiki nzoto nyonso libanda, tolo nyonso libanda mpo bayeba yo moto ozali na, na, na tolo. Batata bino kutu koloba te. Ntango mosusu bino nde bokokota koleka ba mama mpo bino lokola basalela bino ba veste na ba chemise na ba ba pantalon moyen botia yango ya mokuse eza te, otika makolo libanda. Donc toyebi te, me Nzambe azwa lokumu. Merci mingi. Merci mingi na nyonso, nalekisi une minute. Nzambe apambola biso bisika tozwami. Liloba oyo toyamba yango na esengo nyonso. En tout cas, Nkolo azwa lokumu. Papa topamboli bana na yo. Ba oyo bakoyamba liloba oyo Nzambe na bolingo na, na, na bosembo Nkolo pambola bango. Mpo nayebi liloba na yo ebimaka pamba te. Mpo olobi na biso na Bible hasard ezalaka te. Oyo yo okana na, na vie ya moko na moko yango wana ekokisamaka na se ya moi oyo. Tika lokumu pe masanju ezonga na mboka na yo. Makila oyo etangaka na gomba Gologota e continuer koganga na ba ndako ya bandeko na ngai nyonso oyo bayamba Nkolo Yesu lokola Mokonzi pe Chaîne qui vous édifie.